Fungola nde bacommentaire bato batala. Oyo na ntina okanga commentaire, okanga commentaire poani. Akinzolana. Akinzolani bonjour. Ozokanga commentaire pourquoi? Makwakala na bobo na kazaka na 58 ans. Yo nde sikoyo oza na 52 ans, sikoyo nga na na 58 ans. Sikoyo mama aboti nga akokisaki le 25, uh, le 25 avril akokisaki 66 ans. Donc yo oza na 52 ans, mama Mado 66 ans, Lusuna 64 ans, ngai 54 ans. Tala elongi mabe lokwa cercueil ya nani ya nani oyo ya defa otango akweyaka na nini soki na, na Cameroun baomeme na Kinshasa wana deya corps ekomi deya décomposé presque. Tala bandumba batamboli tamboli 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 mibali nyonso baokitisa kaka caleçon. Tuna na Canada baoyebi so ya nazaka lolendo na tina. Nazaka lolendo na tina la danoise. Bonjour ya mwasi. Blandine Pedro. Eh, leki de moi-même. Merci beaucoup. Ah, Nico, Nico, Noussa. Tika, pardon. La Queen, tika. La Brine, botika, pardon. Nalingi makambo ya nini te lelo. Tara, pardon, naboyi na makambo moto abenga awa. Moto abenga oyo nayebi ye. Moto moko abimaka ka akosela akoselaka ka bato makambo. Mino franchement nga nakobima na papa na nga ebele bano papa na biso abota. Apisi ta ata babiki okitudi yango. Omakaki papa na biso respect. Tu pensais quoi? Omoni wazeko aloba soki moto bokabwanaki, soki moto wana azongeli yo. Yebaki abosanaki eloko ti ndenge oyaki kozongela nga soit nga moto nazongeli ko seke nabosanaki eloko epai na yo mpo na ngai mpe wana suki so mpenza ti na suka fani basala na ngai mpe wana suki so ti na suka omoi ti tobanda osolasola wana tout eza mpenza enregistré système nasali na telefone na ngai ata leo nakufi telefone ata babwaki simi soki bato basoki police yo international to interpol to FBI so basali investigation na bango le vrai sens du mot bakende bakende ozwa telefone na nga bakende orécupérer simi blanche baoya mpenza ba telle date ava kufa asalaki boye asololaki na motu ezali ezali ya nga au moins bomonaka oyo ya nga mobali mbula 14 na kati ya ndako ya yo ata kosu kosu toyokaka te. Blandine Pedro ya ye ata kosu kosu mobali ya bato okofanda ne 25 ans na mboko ya poto ya, ya poto 25 ofanda na mobali ya moto ofanda na mobali ya motu pendant 25 alatisanga masque de vieillesse bomonaki kaka botala sikoyo lelo botala elongi na nga botala natie kutu maquillage lelo mpenza mpenza te basili na yango natiaki pendant une semaine yango naza nango eya teke nake na salon mpo batia nga basili eza ke natiaka basili nga moko.